Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo talabiso wana toyeli susu en tout cas bon mais ça encore na pokwa na lelo bandeko babi mais mutoyo mais vraiment zole mbate hein ça c'est vraiment donc un coup de tonnerre mais pas mutoyo babengi mbuta bopero bala bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo pena mokolo mwamine ya poso mokolo mwa tukumi bale na mibale ya sanza ya mwambi mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya tuku mibale na miniti tuku mibale na mwambi elingi koloba ngonga ya mwambi na miniti tuku mibale na mwambi ya sima ya nzanga ezali wabino buta bopere bobala elingi koloba malamu koloba moni kombo bopele bobala elingi koloba malamu koloba na lokota ya biso bangombe bama batata bandeko bana isangati bati yo ozo tala ngai yo kombo no nani toba nani est-ce que oza toujours esclave oza toujours mombo et pourtant oza colonisé te hein? Yo moto oza kobenga André Sylvain Jean-Marie hein? Jean-Pierre hein? John yebisa ngai soko ozali colonisé yo oza génération ya sikoyo te oyo connaître colonisation te mais siko ndenge ozobenga na kombo ya bapaya ondimi komikotisa na colonisation mombo ongo koma mbwa parce que ce sont que des chiens que les hommes donnent les noms. Mais bambwa ba pesa bato kombote hein. Mais yo ndimi no koma mbwa na kati na mabele na yo. Etali yo. Tolik. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Lelo en tout cas bama batata bandeko na kati na Congo bololo. Toye ko melisa. To melisa ka bato kaka. Ba mosu bazo langwa.
ba mosusu ba komi lokola ba beli kipelekese, ba mosusu bazwi maboma likolo ya Congo bololo ba mama batata bando. Mono kitoko po bakoko batikelaki biso. Tozoko tambola kana ba gobele ya Congo bololo. Nani akomela? Yango mwana ebele bazo banga meme ko partager Congo bololo parce que azo banga komela Congo bololo. Ok, abosani ke eza lobiko mono kitoko. Mono ya lobiko. Oye kobikisa yo. Me yo za koboya komela yango. Me kobika ndenge nini? Oza na bokono. Bokono oza nango nini? Ya kozanga koyeba. Balobi. Donc, kozanga koyeba. Eza liwa mobimba, eza liwa ya ndambo te. Luka koyeba na kati na Congo bololo. Lelo bama batata bandeko bana lisanga timanti balandi ya Congo bololo. Lobi tobelisaki solo pena tuka moto babengi Sahala, soki Sayala, soki Layala, alias Jaco na komba bapaya ba esclave, tomelisaki lobi Congo bololo. Ameli yango bato administrer yango, ameli yango. Alors na kanisa kozwa lobiko. Toujours la réplique, toko répliquer les choses. Parce que avoir osé, il y a calomnie, et pas tout le monde en Zambé, faut me mandater, toko tika kimiate. Car les grands maîtres de formation nous ont enseigné, dent pour dent, lait pour lait. Bomi na mopanga, et senga ipe ba bomaika kana mopanga, et ça mo beko ya tata Zambé. Ça te ko ba bomi na ba betiolo mbata na litama ya gauche yo kamato pesa isusu ya droite poso ba buka ki na gauche te ba buka yo bien na côté ya droite ba mama batata bandiko bana isanga timati wana ezali etumbe etula biso to benga na bangombe ya bitumbe oyo bakenda ke ba beti na gauche apesa isusu litama na droite ba beta ye so poso ba panza ki na gauche te ba panza na droite wana ezali bitumbe et pas ya biso dent pour dent, lait pour lait. Bama tata bandeko to melisa ki Congo bololo lobi. Lelo to ye lisu to melisa mosusu Congo bololo parce que bazo lemba te bandoki ya Congo. Ndoki mosusu o babengi pasteur ya bapaya. Injambe ya bopaya na kombo ya Dina Banja. Ndoki mosusu ye wana. Peko melisa Congo bololo wa tata. Ndoki mosusu ya Congo. Pour les grands maîtres fondamentaux, azo bunda bitumba pas seulement que la politique, azo bunda bitumba na bandoki. Ye maka lobi bandoki basangana ki na Congo wana. Po balobi ke lokola Hippolyte Kanambe na ba terroriste na ba bomaki na ba mindoki te. Alors ba bomai suko na bondoki. So iba kokoka. Bandoki. Bandoki yango pe bazaka na Congo te bandoki yango pe baza isusu na mokila bapaya. Bazo bundi santu mwana za balingi bakangola mate bangi kaka bana race bato bazaka na boumbo ba mama tata bandeko to ye komelisa lelo ndoki mosusu na kombo ya pasteur Dina Banza pasteur ya bapaya ba mama tata bandeko Congo bololo mon nom ba mama tata bandeko pona nini pasteur Dina Banza akoti susu na kaloni ba mama tata bandeko et pas les grands maîtres pour malasem. Mbalele kaka pasteur Dina Banza alobi fumu manda nsemi donc baboma ye na mboko babengi Kigali et pas moto les terroristes Kagame ye wana kaka atambola kobena lokuta moto yo sans position o babengi mokongo zoba ye wana bama tata bandeko bana isangati. Alors bien ça n'a information fiable que non le grand maître de formation il n'est pas vivant. Mais les lois le grand maître à réapparaître on les a timola libulu ami kunda na soni il prend encore un autre sale courage ba ma tata bandeko azo na émission na lobby que le grand maître de formation a trahi parce que bapesi mbongo po akoma ministre d'État babongisi ndako na ye s'il est commis bien de calomnie et de calomnie. Ebele bato bazo sala mabe na kati ya Congo bino bomona ka bango te po bokene ko sala calomnie kaka moto azali na ye donc
innocent, nde bokoya ko calomnier. Mais vous êtes comment, vous, les nègres, et à race bantou, na kati Afrique centrale? Vous avez raté? Alors, souffrance, oyo, les grammaires, fumumanda semi, azako mona, bazo bundisa na bapaya, yazo bunda pona bino pona ete bo kangolama, mais bozo mona yango te. Mais pona ni bozo amite mama beboye. Mais mindelo ba loka bino na kanisi bakenda kokuya na osea kalunga, moya ba bima lisusu ezali te bakanga bango kati na ba requin kuna, moya ba bima ezali te po baya ko désenvoûter bino. Pona nini kotambola na lokuta ndengo ba mama tata bandeko. E malheur kaka na bandeko na biso o balanda kabino, baza kolanda bino na lokuta wana pe bazo croire na lokuta wana. O lingomba oyo babengi christianisme wa mama biso na bapaya. Bondoki monene penda ba mama tata bandeko. Esengeli bondoki wana to bimisa ngo na kati ya Afrique centrale. Pasteur Dina Banza na lobaka Dina Diamba aye lisusu na information, fausse information na. Il paraît-tu que il a eu des malaises, azalo hospitalisé, bama tata bande ko bana esangati, mais selon les informations et biso na Congo bolo. Aye lisusu ko calomnier les grands maîtres fondamentaux. Donc ebele ba politique ya baza kuna ya mona ka bango te. Oh non, les grands maîtres fondamentaux mais a trahi. A trahir nani? A trahir yo pasteur Dina Banza, pasteur Abandoki. A trahir yo pasteur Abandoki. A trahir yo. Na isika nini? Alors yebisa biso na ndenge nini a trahir. Entre yo na le peuple congolais qui a trahi pour mon mandat. Ce n'est pas le peuple congolais, na yo na peuple congolais. Tant que le grand maître Fumanda Semi a bengaki soulèvement populaire le 7 août, et je répète encore ça aujourd'hui. Nane Aozaki pour ça la campagne, il y a mot d'ordre donné par les grands maîtres Fumanda Semi pour un soulèvement populaire. Qui a fait, n'a sali campagne. Et puis, est-ce que les Congolais va tellement qui pour suivre le mot d'ordre donné par les grands maîtres Fumanda Semi? Vous avez suivi le mot d'ordre. Yo pasteur Dina Banza Nzabi abapaya ba satana na peuple congolais bolanda ki mot d'ordre donné par les grands maîtres Fumanda Semi. Bolanda ki mot d'ordre était bon sipera que na bino bapaya ba continuer ko konza bino et qui a trahi qui au moins que bino le peuple congolais yo Dina Banza na peuple congolais vous avez trahi les grands maîtres Fumanda Semi parce que vous n'avez pas répondu massivement na mot d'ordre lancé par les grands maîtres Fumanda Semi pour se débarrasser na bapaya ko bazo konza biso. Ce que yo kolobake, le grand maître Fumanda Semi a trahi nani. Est-ce que l'anda qui est, alors que à répondre à satisfaction na yote, alors le baka trahi. Soyons sérieux, il faut qu'on utiliser les mots, qu'on utilise les termes. Si le français t'échappe, et alors il faut retourner encore à l'école française pour apprendre le français quand même, mais non. Ce qu'on est bien un peu français, t'es le côté à la utiliser nos propres langues. Tout ça va le côté à biso. Autre que se comprendre madame parce que le côté va pas ezali à bisoter. Alors donc bato oyo bako oser pour na kolobake les grands maîtres Fumanda Semi a trahi. Ce sont des gens de mauvaise foi. Bato amisala mabe. Bama batata bande ko bana esangati mati. C'est au contraire des grands maîtres Fumanda Semi akozala dessus na peuple congolais. Pe na ba politique aérienne surtout parce qu'ils n'ont pas obéi, n'ont pas respecté au mot d'ordre donné par le grand maître Fumanda Semi. Et tel año surtout ya prophétisaki. Yango ezako kokisama ezako se réalisaka. Hein? C'est vous, le peuple congolais, et le pasteur charlatan, bino bato boza ba traître, vous avez trahi. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Alors il faut laisser les grands maîtres Fumanda Semi tranquille. À ça la chemin à se battre ndenga ko se battre. Et biso ba oyo to zako kolanda ye, kotala ye,
combat aza komene, donc tozala na ye ensemble na combat aza komene. Alors donc esengeli bama batata bandeko bana esanga timati bato ya ndenge oyo to mettre bango hors d'état de nuire. To se murmurer kaka na bandako te, to murmurer na bandako te, mais esengeli to beta loseba po ete bato bakoka koyoka. Bama batata bandeko. Voilà. Le peuple congolais baza ba traître. Esengeli bakoka ko souffrir. Parce que baza ko obéir na mot d'ordre donné par tout mwana nzambe te. Ba ko souffrir. Ya lobi non ba pesi le grand maître mbongo ebele et que abongisi ndako. Mais bon que notala ndako ya le grand maître Fumana Seme. Comment est-ce que azoko la nase ma ezako tanga na destruction massive et méchante oyo ba élément terroriste et politique kanambe na Kagame na ba mususu basale na kati ya ndako wana. Mais il faut être pitié quand même na moto azako bunda. Hein? Mais yo kolobi que non ma promette poste ya un ministre d'État. Bon, sokalinga sala comme un ministre d'État. Où est votre problème alors? Problème n'a pas zanini. Parce que bino vous trahir, vous accepter mot d'ordre à péciter. Et alors, ce cas comme un ministre d'État, où est votre problème alors? Où est la trahison? Parce que bino moko bondima ki ba maponami bokene nango, bokei pe na maponami. Ya boya ki maponami wana. Bino bokei. Qui a trahi qui? C'est bino bato bo trahir. Yete mota trahi. Alors, sengeli bo yeba eloko nini bolingi na kati ya mokili oyo, soki bolingi bato ba matela bino te na kati ya mokili oyo. Soki bolingi bo continue kaka kozala bazoba te na kati ya mokili oyo. Bama tata bandeko bana esanga timati. Avant ya kosala ba allégation, il faut zala na preuve. Oyo la kisake ba allégation oyo za kosala ezali crédible. Mais ozo sala ngo tout simplement par plaisir ya kosala bato ba yoka yo. Alors donc ba hinga o balanda ka yo ba kwa kolanda yo. Et objectif no ezali nini? Batala yo na YouTube po zo mosolo na YouTube en diffusant des fausses informations. Mais mon cher, qu'on constate que bon voilà, le grand maître Fumana Seme n'a pas aussi les gens qui vont venir, n'est-ce pas, donc réagir na ba propos na bino ya négationniste. Vous connaissez que le grand maître il est seul. Par exemple, na ba média oyo ekoya pona ete ekoka ko défendre en tout cas son honneur. Gare à vous, bama batata bandeko bana isanga timati. Donc voilà, bama batata bandeko bana isanga timati. Pasteur Dina Banza, soki Diana Banza, soki Diambanza, bama batata bandeko, donc asala ke émission na ye pona ko calomnier le grand maître Fumana Seme. Et c'est calomnie insupportable. Otoki kondi bango te ata mokolo moko te bama batata bandeko. Et sengeli to koka ko réagir. Na bamboka nyonso to ya mokili bazalaka na un sage. Oyo wapi baimboka bakoyokela ye. Mais tandis que pa na biso nous avons un sage mais baimboka baza koyokela sage wana te. Ata za koloba makama za koloba eza komona na polele bato baza komona kaso direct baza komona te. Tellement que un peuple envoûté aza ko comprendre na eloko moko te ba tata bando. Eza trop grave. Eza trop grave car si tokotika bango jamais tranquille mes chers frères et sœurs, tokotika bango jamais tranquille ba continuer ko calomnier te ba mata. À chaque fois tokozwa ba vidéo na bango ya calomnie tokoya ko répliquer toujours ba ma tata bando ko bana esanga timati. Nazwa ki vidéo ya pasteur wana charlatan na komo dia na baza mais na sisi na ko visionner yango te et sengela ko rakosi sa ko visionner na yeba maye ya lobi encore en profondeur pour na été
na ya koitale ye na kati na Congo bololo mama tata bandeko. Alors pour lelo na suki nano wana en attendant que tout ça ko visionner vidéo na ye oyo yaza koluka kosala mbongo na YouTube en salissant donc le nom du grand maître de la sagesse Congo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Lelo en tout cas bama tata bandeko tuye kotia na no Congo dieto écrit par le grand maître Fumanda Nsemi parce que kuna le grand maître Fumanda Nsemi aza kosala solo pena en tout cas remaniement. Donc remaniement eza kosala makuna et pas wapi ce qui totangi na Congo dieto 3547. Donc et pas wapi Fumanda Nsemi aza ko révoquer Nsenga Munana Ouazali, président provincial de BDM pour le Congo central. Mandat vital Mbenza Toubi Mtasa Dintumba Mbadu Msitu 1 et Mbadu Situ 2 sont tous des Bayombe qui ont toujours dirigé la province du Congo central. Contrairement au pacte de pères fondateurs du Congo central, qui a voulu que le poste de gouverneur du Congo central doit se passer par rotation. Mais ce sont toujours les Bayombe qui ont dirigé le Congo central. Et leur gestion a toujours été calamiteuse pour le peuple Congo. Voulant revenir au poste de gouverneur du Congo central, les génocidaires des 1000 adeptes de Boudou de Congo, Mbati, a corrompu certains députés provinciaux qui ont commencé de faire de l'agitation politique ailleurs à Matadi pour vouloir écarter le gouverneur Atou Matubwana pour le remplacer par les grands voleurs Mbati. Fumanda Nsemi a écrit un Congo Dieto où il invite les députés provinciaux à la prudence et à la sagesse. Nsenga Munana s'est opposé à cette grande sagesse de Longia Congo. En conséquence, Fumanda Nsemi a décidé de révoquer Nsenga Munana de son poste de président provincial du parti Boudou Diamaya. Mibeko Ikwe. Donc voilà, Fumanda Nsemi a été révoqué. Alors, que atangi bato atangi mwanda vita be bato di chana di tumba Mbadu Situ 1 Mbadu Situ 2 bango surtout baza Bayombe. En tout cas, bango kaka bato babandaki kotambwisa so pena province ya Congo central. Et contrairement à pacte Yanini ya père fondateur ya Congo central, oyo alingaki ete, en tout cas poste ya gouverneur ya Congo central, ekoka koleka na rotation. Kasi, eza toujours Bayombe oyo baza kotambwisa Congo central. Et gestion na bango ya Congo central, eza mabe koleka pona ba imboka ya Congo central. Lisusu tala na poste kaka ya gouverneur oyo, na Congo central, génocidaire na kombo ya oya boma ba 1000 adeptes ya Boudou ya Congo, na kombo ya Mbati, a corrompe ba députés provinciaux po ba banda kosala ba agitation na ba politique na bango ya mayuya kuna na Matadi. Pona ete bako kolongola gouverneur ya sika na kombo ya Atou Matubwana po bako ko remplacer ye na moyibi ya monene na kombo ya Mbati. Fumanda Nsemi akomaki Congo Dieto epa wapi bama batata bandeko asengi na ba députés provinciaux bako kozala na bwanya pe mayele. Alors donc na sagesse oyo le grand maître Fumanda Nsemi apesaki moto na kombo ya Senga Munana ya s'opposer na sagesse ya le grand maître Fumanda Nsemi. Yango na conséquence na yango na mbano na yango Fumanda Nsemi azwi mokano ya kolongola Senga Munana
na kati ya poste ya président ya provincial ya parti Bundu ya Mayala na Matadi. Alongoli ye, longwa. Kende, po lingi ko yoka te. Fo yokaka, yokaka te. Bima. Babandi ko kuya moko na moko. Bamama tata bandeko. Kibinda Panzu a aussi joué un rôle très négatif dans cette affaire et sa collaboration traîtreuse avec le secrétaire du gouverneur. Kibinda Panzu aussi est révoqué de son poste de premier vice-président du parti Bundu de Mayala, chargé de Sanda Congo. Adieu Kibinda Panzu. Bye bye. Bye bye, mes soeurs. C'est depuis un mois que je ne cesse de te reprocher, mais en vain. Hier, le Seigneur Kimbangu m'a dit à 5 h du matin ceci. Dites à Wapuna et Kibinda Panzu de ne pas détruire l'œuvre grandiose que Longia Congo a accomplie pendant 30 années, car les 7 cieux ont admiré cette œuvre. Ce matin encore, j'ai rappelé 3 fois cet avertissement du Seigneur Kimbangu, mais Kibinda Panzu a préféré narguer le Seigneur Kimbangu, ce qui est très grave. Nemandasemi a révoqué Kibinda Panzu de son poste de vice-président chargé de Sanda Congo. Bravo. Et si koyo nakanisi moko na moko abandi ko kokoya bamama tata bandeko bana isanga atimati maloba soki na se rappeler malamu tango toyambaka mbuta putu oyo azalaki président du comité des sages alobaka likambo oyo. Alors voilà, sikoyo tomoni ke action ekomi kokota bamama tata bandeko. Le grand maître Fumanza balobi d'abord abengani moto babengisi nga munana. Alors Kibinda Panzu yepe ajouaki rôle monene ya mabe na kati ya likambo etali ko collaborer na secrétaire ya gouverneur asali traitisme a trahir. Kibinda Panzu en tout cas yepe en tout cas ba longolier na poste ya premier vice-président ya parti Bundu de Mayala chargé ya Sanda Congo. Alors le grand maître Fumanza malobi na Kibinda Panzu adieu. Tokomona kala mokili ya molimo. Adieu Kibinda Panzu. Longwa kala esali soki sanza mobimba que na bandi ko reprocher Kibinda Panzu na likambo oyo kasi ayoka te mutu mambongi. Lobi Mvuluzi Kimbangu ayebisi ngai na 5 h du matin. Alobi na ngai boy loba na Wapuna pe na Kibinda Panzu. Donc baluka koboma mosala monene oyo Longia Congo asali te pendant mbula tuku misato mobimba. Pamba te. Donc kulu balunga na mokili ya molimo adimire bandimi mosala oyo ye asali. Na tongo lisusu na rappele mbala misato avertissement ya Fumu Kimbangu epa ya Kibinda Panzu. Donc kasi Kibinda Panzu a préféré na ye donc akanga matoi na avertissement ya Fumu Kimbangu, ce qui est très grave. Fumu Mandansemi a révoqué Kibinda Panzu na poste na ye ya vice-président chargé à Sanda Congo. Ok. Tous. Au revoir. Le grand maître Fumanza malobaka abi bomoni ba onyo surtout bazana nga lelo. Bango te tokokoma na bango na suka bitumba. Tozokenda kaka. Voyage eza molai. Na ville na mboka ya Kinanga. Bama batata bandeko. Bobosana te.
À la place de Kibinda Panzu, Longia Congo ne Mandansemi nomme Mbutalukoki, un Mutandu, à la place du premier vice-président chargé de Nsanda Congo, qui s'occupera donc de la sécurité du parti politico-religieux Bundu dia Congo et ses membres. Comme Nemandansemi va très bientôt se rendre à Bruxelles, en Belgique, il sera donc accompagné de sa femme Yaya Lubondo Mandansemi et de son garde du corps. De son garde du corps, Na Lukombo. De Mbutasita Sonizeno, le directeur du bureau politique du parti politico-religieux Bundu dia Congo, et Na Lukoki, un jeune Mutandu. Ingeta, Ibobo, et Ibobo. Voilà, donc voilà les grands-mères de Fumunasemi, Abingani Kibinda, Kibinda adieu, Okenya Malamu, alors Makerere Zalate, et Sengeli Kovana Yen Kokanga Monoko, Pambate Mokonzi Alobi, et Sengeli Koloba Ingeta, Ibobo, et Ibobo. Alobi donc la place à Kibinda a remplacé Yé donc na. Donc, Longia Congo a remplacé Fumunasemi, a remplacé Namuto Tobengi, Soropena Mbutalukoki. Le grand maître Fumunasemi a nommé Mbutalukoki na place à Kibinda Panzo. Yazali Mutandu, donc, a commis la place à premier vice-président chargé à Sanda Congo. Il a s'occupé donc de la sécurité à parti politico-religieux, Bundu dia Congo, na ba membre na ye, lokola Fumunasemi, azokenda bientôt na kati na mboka ya Bruxelles, na Belgique, et pas wapa kozala accompagner solo pena na mwasi na ye ya Lubondo, Mandansemi, na garde du corps na ye, bama batata bandeko bana lisanga antimati, na garde du corps na ye, na kombo ya Na Lukombo. Pe na Mbutasita Sonizeno, wazali directeur ya bureau politique ya parti politico-religieux Bundu dia Congo, Na Lukoki, wazali jeune Mutandu. Ingeta, Ibobo, et Ibobo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati, maina kokai komemela bino solo pena tuka na pokwa na elo. Donc voilà, les grands maîtres pour mon asali, donc nettoyage, asali nettoyage na kati ya parti politique ya Bundu dia Congo, un parti donc parti politico-religieux, asali nettoyage, azolongwa matiti ya mabe, malembe, azotika matiti ya kitoko, bama batata bandeko po kwa kokola, bama batata bandeko. Voilà, donc Kibinda Panzu, donc révoqué. Adieu, apesi adieu, parce que Matoy Mangbongi akoyoka mokonzi te, alors esengeli okende. Parti politico-religieux ezali sikoyo bayokelaka mokonzi. Mokonzi soka lobi, esengeli koloba Ingeta, Ibobo, et Ibobo. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc maye oyo mbuta mputu abandaki koto yambaka ye na kati na Congo bololo alobaki tala yango yo eza ko se réaliser moko na moko bama batata bandeko mitu eza koko ya moko na moko bama batata bandeko bana lisanga atimati matiti mabe eza kolongwa bama batata bandeko pona kotika matiti ya malamu eko akokola. En tout cas matondo mingi na bino banso na commentaire à faire ebele te na kati bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc voilà, besoin d'information na kanisi Congo Dieu to ekomamaki depuis le 16 août. Malheureusement na ekopesa ngo un peu na retard bama batata bandeko bana lisanga atimati parce que na pesa na priorité na ba Congo Dieu to mususu oyo les grands maîtres formation ba komaki otamona kango vraiment ezali vraiment aussi nécessaire surtout ils sont nécessaires mais donc na preferaki natia Congo Dieu to oyo na mokolo mwalero bama batata bandeko matono mingi na bino banso bama batata bandeko Holandi Congo Bololo bosala partage à Congo Bololo. N'hésitez pas de partager le Congo Bololo à tous nos téléspectateurs pour savourer donc boigna pe mayele ya le grand maître Fumunasemi. Matono mingi na bino banso oyo Bolandi biso, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumunasemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo, Ibobo.
Oh, tata Nzambe Mungu lelo. Dala kwetu bana b'Afrika. Asi jiluye malema. Nyambudangi tata. Na tuvo nyamutafila kana. Vota kumbeka ni madana. Biza watuloloka. Biza watulilandefi. Biza watulokisa. Kani Afrika. Ina mpasika ka. Tata Nzambe. Tusila levo. Mukimbawu. Yerita kimba. Yamasumbukana dia kongo kapola. Makondo ne mongolo muzayari. Maikwa musumanga mbandu sanso. Maidilanga teye mkyaki. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabanda netidila pe. Wenda kukavinge kongo netidila. Tata Zambia Mungu nibadili geto. Masomo makawale vumila tata. Kana vumbe na mapaki kutube. Kana vumbe na madombe monsukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Mungu deti vindumu kanga vabombe. Eti mawazala kwa mani munade. Kanipasiza ndisi nyongele kiteso. Tata banzila mpasiza mungu wangu. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila. Wenda kukabini kongo netidila. Tata Zambia mungu nibadili geto. Masomo makawale vumila tata. Kana kumbe na mapaki kutube. Kana kumbe na madombe monsukala. Lati kulomado wale kukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa manzanga mumba wena pe. Nyamyo neti dilanga wa kongo. Tata bana kongo kudusu ya runga. Wenda mose baza kongo neti dila. Wenda mumabata neti dila pe. Wenda kukabini kongo neti dila. Tata Zambia Mungu nibadili geto. Masomo makawale vumila tata. Kana kumbe na mapaki kutube. Kana kumbe na madombe monsukala. Lati kulomado wale kukila mo. Tafutu muna koko chabafa. Yenze gansinga mambe kinkole. Fandisa kongo vajandu kya kitino. Mokitima medo mina umakana. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila pe. Wenda kukabini kongo netidila. Tata Zambia Mungu nibadili geto. Masomo makawale vumila tata. Kana kumbe na mapaki kutube. Kana kumbe na madombe monsukala. Lati kulomado wale kukila mo. Gavana tadiko basuna mbangeni tadidilendi kunguka. Ndungu lukakati lombeleko ne Tata Zambia kadike watufanga watoto wa Afrika. Yenge mpa watufana ntoto emi. Ndungu kabana b'Afrika.